Congolaises, Congolais, l'heure de l'avenir a sonné. Notre pays se développe, unissons nos efforts pour une paix durable dans l'amour du prochain, la compréhension et le respect mutuel. Ensemble, construisons notre bonheur. Consolidons l'unité, le travail et le progrès, socle de notre avenir. Bandeko losako yenge, bambote na bino nyonso, ba losako, bambote, ba yenge, mokili mobimba, bato nyonso owa bomesana kolanda ya kuyalo bakimbisa, na pesi bino bambote ba losako. Ya solo wana penza lelo, ya kuyalo bakimbisa bongisi mateya, pona oyo nyonso basipela kolanda mateya na ngai, ete toko wakoteya mana biso so na tango na lelo. Mateya nini onga na bongisi mateya na tina na ba maquillage. O wapi to bengaka ba cosmétique. Parce que bato ebele ti lelo na bateya mikate. Bon mona image ya ko ya lukofinga po ani rouge à lèvres, po ani maquillage. Vraiment na kanisa to na o ba bengaka temps moderne. Donc epekisa mina ngote parce que ba biloko euti musika. Donc yango na tina nini oto swana bino mokona lelo yango na ba mateya onga na bongisi pona lelo na pesi ba losako ba yenge na ngai na molonga nanga siro mafuta mambweni pe na pesi yeme vuvu crash o wapa crash ka ete boko akoyoka ya koyol bakimbisa na pesi ba yenge ba losako na ngai pa ya mbuta na ngai John Makindo mbuta na ngai Serge Tsona na pesi ba losako yenge na mbuta na ngai Ambele Konzi mama na nga mabe ya papa kale ya matimbundu oteyami na pesi ba losako yenge epa ya son excellence Parfait Kanko ya yo yango ebele mbuta na ngai Patrick Mobichon kuna na France ba yenge na yo ba losako ebele uite pa ya ko bakimbisa balosako yenge ya na ngai dia ya mona Jeanne Moke Amida France ba yenge na ngai epa ya Neneti Tsumbu kuna na Ilford ba yenge na yo na pesi ba yenge na bana na Angleterre mobimba bana na London mobimba bana na Moki mobimba na pesi bino ba yenge balosako ya soli ena ina lobila makambo etali ba maquillage na biso soki ba elateli na biso otango nyonso bato na bolamuki te bazo continuer ko fingaka pe kolobaka o wapi bango ba yebite yango leo na lingi to yeba susu mwa moke oni nga na bongisi pona mopona lelo na tina na kolobela ka makambo oyo na kokanisa kai kopesa losako yenge na mbuta na ngai Ndompei Vita Kanga ba yenge balosako mbuta bisika ozali pe na pesi balosako yenge na bato nyonso owa balobela bokoko na biso owa bateya ka bokoko na biso boza ebele o boza pona kolamusa ba na Kongo na pesi bino balosako ba yenge ya solo lene na lobela tina wapi na oto yebisa bino tina nini o bato bolobaka ke ya koyalba kebisa soki ya solo zongela kibokoko po ani otaka maquillage fozaka no mutakala fozaka na okaka ndengwana pamba te bakoko na biso bazali kolata te bakoko na biso bazali basalite ndenge bino bolobelaka eza mawa mingi bandeko ta musuko yoka makambo epesa apasi ke yozo finga bakoko na bazali kolata te bakoko no bazali kolia na makasa bakoko no bayebaki eloko moko te me bakoko yozo finga baza bakoko na yo pamba te ozo kofinga eza okozo finga yo moko ozo kokumisaka ya bato so tozo kotala meme atala ba image tomonaka wapi banani na Egypte botalaka ba Egyptien ndenge balatelaka yamboke mundele na mabele na biso na Congo mabele na biso akutaka bayindo akutaka biso baposo moyindo na bilamba na nzoto akutaka biso motaka te tosi tolobela mbala na mbala meto bana kolobela ka yango kaka Diego Kao tango ayaka akutaka Rwanzinga Kuvu akutaka ye na bilamba walataka velo oyo ayambelaka ye
soki tembe bokota na musée oyo ya Terre-Verin nde bokene kokuta babiloko wana nyonso. Babiloko na biso oyo bamindele bakutaka biso nango ezali kuna mingi, bokene kokuta yango. Donc bokuta biloko ezali kuna o mindele bakutaka ba africain motakala te, bakutaka bango na bilamba pe bazalaka surpris komona ndenge nini bakutelaka biso. Bakutaka mboka na biso na bamakambo ebele, ba social nyonso ezalaka dana mabele na biso. Bazalaka na eloko te bango bakoki koapprendre biso soki lokuta te. Donc bakutaka biso na eloko te ya mboki ofinga malamu kotaka ta na internet o verifiaka parce que makambo mosusu ekomama na internet eza bango bakoma ngo mpona ndi bakoma lokuta soki bayebi ke eza mpona bien na biso. Donc bakoma babiloko nde bakutelaka biso, bazalaka na eloko bango bakoki koapprendre biso te. Bango kutu nde bazwaka babiloko pepa na biso, bakutaka biso na bandako o balakisaka biso baimage oyo tomonaka mosusu oyo bandako oyo ya basala na banzete wana ezalaka bandako ezalaka bapemene tuko bamboka nyonso so oke na bavillage okomona eza ndenge moko te na ville. Donc bien oyo bakoko bamonaka bande kolata bazokolata babilamba ta mosusu okanga kota mabele abombi obia kotika mabele ne polele wana ezalaki na bamoma na bango ya mosala. Ntango bazosala nde bakozala bongo pamba te tozalaki na mboka moko eza ya moto moi. Donc ntango moto aza na mosala koki kolata babilamba te ebele na nzoto. Donc yango wana baimage oyo bazwaka mingi ezalaka baimage oyo banda ozwa bango na ntango na bango ya mosala bakomona ke telema mpe toyaki na banzoto na biso ya kitoko eloko ya bomba ezalaki te. Donc bamona bango bakozala na bango ndenge wana bazosala misala na bango mais ezalaki na bamoma oyo bande kosenga ke ntango bayebi mpena ke sikoyo tokomi na towana cité sikoyo towana ere ya mosala te babande kolata bilamba na bango, babande kolata mondele alakisa biso swa te. Biloko wana nyonso bakutaki biso nango soki tembe liboso finga vérifier. Congolais oyebi eloko mosusu te kaka Bible mais balivre eza ebele ya koki kotangaka oyo koki kozwelaka mayele. Bandeko tolamuka ntango toyoba tolamuka na biso pamba te mateya oyo liboso ezalaki bato mokeka bazalaki so ayoki bokoko mo nazoyoka mingi bazalaki so bayoki bokoko yoka sans effet na oyoka te. Mais ndeko soki yo ozaka lelo na sans effet oyoka te ebaki bato ebele basi bacomprendre. Donc ndeko tika na misusu tali même pas koyoka mais liboso koboya yoka nano mpe liboso finga banda kokanisa na makambo oyoki soki eza bongo mpe eza bongo te. Bakoko na biso bazalaki bazotambola bolombo te, bakoko na biso bayebaka eloko nyonso ezalaka nango. Oyo bino bokimaka bolobaki bakoko bazotambola bolombo. Sikoyo Abraham ntango ayaka na kokutana ayaka na Afrique po akutanaka na Pharaon. Pharaon aza noir, Abraham aza mondele soki juif. Nakanisa po azala nika mondele. Po iso nyonso babetela biso na Bible bakombo ngo nyonso na soki na juif na soki na Israël bazati. Donc baza ba personnalité mo fay baloba kutu ke bazalaki na France parce que bakombo ka ezolo ba déjà ki baza ba français mais bataki Jésus botamaka na Israël. Donc so otali Israélien moko tuni kombo na yo ko kutu ko prononcer ngo te. Donc bakombo batangela biso ba Jérémie ba Abraham soki banani donc bakombo wana ezalaka na France mais bao baloba masolani uta kote ya Égypte soki Israël. Abraham akutaka Pharaon bolombo te. Donc oyo ayebi Bible quand même bokanisa makambo wana mpona komona ke bakoko na biso bazalaka bolombo te. Yango ke Abraham aya na mabele na Afrique kokutana na Pharaon akutaka ye bolombo te, akutaka ye na bilamba na nzoto mpona kolakisaki bakoko na biso banda otambola bolombo te. Botika kofinga ya bino liboso ta mosusu oyebi te kanisa senga mayele ete ososola. Yango wana okanisaka bilamba bandeko na koebosanaka te kotalisaka bato ke mbuta na biso héritier triple pe baza ebele na bambuta mingi oyo bazozongisa bato pele na culture na biso na bilamba nini oyo biso tokoki kolataka ya baafricain. Ya koyelobaka misalataka maputa mingi wana kutu kobanda nazala mwana moke eza ndenge na nga nalataka na ngai mpe soki bolobi oyo mombafu nde tobengaka tolataka parce que bato mingi bakoma kobanga koya na bokoko ta mosusu akotika babiloko wana non.
donc ya koya lataka boye te po yo pe olata boye eza ndenge nga nalingelaka pe ezali elateli moko ya respect mpona yo pe mama oyo po olingi ke ose respecte en tout cas so olati boye moto arespecte yo mais so mpe komi na ntango mpe ke o moto alata na ndenge normal ya koyebaki mbisi alataka donc mondele ayebi kokanga liputa te donc so biso tobaloli liputa mama congolais eza nikelo liputa oyeba mpenaki oyo mama afrika donc yango wana mpona kolakisaka eza ya biso mpona kolobaka ke ya kuyalo longola babilamba atambola motakala nde bakoko banda otambola motakala maputa eza ya mondele yo so omona mondele opesi liputa akokanga yango akokanga liputa te mpo ayebi yango te wana eza babiloko na biso donc eza ya biso fo torespectaka oyo ya biso bandeko yango wana tolamuka nyonso ezokosenga moto olamuka esika ozali pamba tozali na bobungi omiyebi te bisika ozali yango wana lamuka na yo susumuka na yo lamuka bato ebele bazokokoma balivre ntango nango te kolobaki bakongole totangaka ka bible bakretien botangaka ka bible ntango moto aoyilo lisolo oyo ozolobaki na bible bakomi nini donc bomemi systeme oketi pa ya bana donc mwana fo aza na bible na kati ya saki na ye okanga ye mayele moayeba te moadevelope eza te ndenge bino bamama batata tokangama na buzoba wana bato bakotaka ya komonaka ke eloko ekoki kopesa moto mayele kaka eza bible mais yango wana botangi nde epesi bato buzoba na bahistoire moko ezalaka nango te ali bato balakisi biso yango lokola ndetiki yango moto ezalaka ata moto aye lelo bato balamuki oyo bazopesa bamateya kotalisaka bato eteke bible te ekoki kopesa mayele eza na balivre mosusu oyo okoki kotanga yango nde okozwa mayele oyo oyebaki te totika bible eza na eloko moko te mingi baloba ya koyeba kebisa kokufa kala te 3 jours une semaine 1 mois de vie pamba te aondima bible te libanda yesu eza kufa mais toza ebele tozovivre libanda yesu eza bomoi eza bakombo te yango bakombo wana yango ekweyisi biso yango wana oyo ebomi peuple yango wana oyo ezolalisa biso na babuzoba mpona kobangaka babiloko moko esalaka te mingi bolobi ke bokoko bakufaka te nakasa na sina lobaka mpe na bana kolobelaka yango ntango bapesi mateya ezalaka yango na olobaki tokanisaka yango ke ofinga na bokoko bato bakufaka ntango ozomiyeba te na bokoko kokufa ndenge nini ntango ozokose protege te bokoko na biso ebomaka oyo ntango yo oyebi yango te te nini okoki kosalela yango tolobaka yango ya koyela teyaka yango na mateya oyo eza na kati ya youtube na teya mateya nalobaki tozomikufa avant mpona nini na oyo tozokotisa kati na biso eloko nini ozokotisa fo tala eloko nini ezokota kati na yo ekoki koboma yo biso na bokoko na biso ezalaki bongo te toyebaki eloko nini okotisa oyo ya biso te tokoki kolia tobandeki kolia yango te lelo tokomi koboma niao olia niao ntango mosusu ekoki kosala mabe na kati me oyebi te mais ntango tobandeki korespecte babiloko na biso toyebeki oyo okoki kolia na oyo okoki kolia te alelo ye tozolia mona moto mosusu alelaka mino pasi mino esalaki pasi me bayebisi makayabu eza bien te mpo na yo ye abanda kolia kaka makayabu ata mino esali pasi azolia kaka azokotokotona mpo mino ekoki kobomo ekokende na misisa mpo epa okufi bolobi nzambe abengi ye donc yango tolobela na sanse wana ke bokoko soki ozorespecte okovivre longtemps ntango ozokoyeba ke mai eza nini na bokoko pilipili eza nini makala eza nini eloko nini akoki kose protege mpona ete moto alekanga na mayele te pamba te mingi leyo bato baleki biso na mayele moto mosusu ozokanisa mayele te aleki yo nde na mayele mayele ozomona yo ozokanisela mayele ya boye me aza na mayele mosusu oyo okoka yango te mokolo aya komeka yo aya okutana yo nango pamba te oyebi kose protege te na bokoko na biso protection eza nini kikombo oyo eza protection me yo babangisi yo yango balobi tiaka bible donc yango ntango toolobaki na bokoko bakufaka mais oyo ayebi bokoko pena na ndenge ya solosolo akokufaka pamba pamba te mpo ayebi kose protege ayebi ke oyo esprit ya mabe ekoki koya nga na kotia eloko oyo ekokambika esprit mabe ekota te na kati ya ndako na nga donc yango wana ntango moto anga ya komeka ya okoka te ayebi ke so na bino aloba liloba boye na monoko na ngai eza na ngoya na kopesa ngo nguya moto moko ta kokweyisa nga mpe moto moko ta kosala nga mabe pamba te maloba na ngai eza makasi donc ayebi yango ayebi ke loko soki nalia yango esala nga nzoto na nga na kati mabe ekoki kopesa nga maladi oyo ekoki komema nga na kufa donc okosala yango te biloko wana nyonso ezali protection na biso ntango ozorespecte loi ya nature nyonso wana oze kokotisa na kati nde esika bokomonaki yo obika na yo na mokili okowumela na yo pamba te oyebi korespecte oyo wapi ezali ya yo
na oyo ezali ya yo te oyebi korespecte yango nde okowumela. Donc yango wana sens tolobaki na bokoko na biso tokufaka pambapamba te, fuya na bokoko na yo oya koyoka mateya mpe salela yango nde yo kowumela no na mokili. Bato kutu bakobaye yo bakolobaki awumeli tro, nde tomona bakoko mingi bawumela po anini bayebaki eloko nini bakokotisa yo opesa eloko babi te na kolia yango te, akolia biloko ye ayebi oyo akola nango yango wana kaka baliaka ti okomona awumeli na ye. Mais lelo na kati ya Congo bamatiti oyo basalela biso banzete oyo nzambe apontoli batia na kati ya mabele na biso ya Congo ezali ezali kopesa mayele oyo mpe ezali kolakisa mpe moto mosusu ya mabe mpa koyei kozwanga etizon na ndenge na ye. Lelo kimotema mabe mingi ekomi kaka na banzete wana, moto mosusu mpe ayebi etizon na ndenge ya mabe atielu yango mpe lobi okufi mpo anini oyebi kose protege te. Mais soki oyebi protection na yo moto eloko nini nakotia po ta moto aleki nga na mayele akokanga te moto moko takokoka yo nde siko owumela nyonso wana mpo oyeba ngo fuyaka na kati ya bokoko na yo oyeba na kati ya bokoko no eloko nini oyo eprotegeaka nde tokoyeba kowumelaka na biso ndenge nzambe na biso alingaka biso towumela. Yango bandeko tolamuka totika na biso kolala bapongi, totika na biso kofinga, tomoni bozobe ebele ezosalama so tobi toloba oyo tolobaka oyo tolobaka so tozongi na ntina na bamaquillage oyo tozali kolobela lelo rouge à lèvre eza te mindele balakisi biso yango toyebaka yango poudre kotia poudre boti kofinga oyo ya koyelo yo mpe tika te esala boye ezaka na ya koyelo tatiaka bato ebele batiaka mpe na yo ndeko oyo okomi na bokoko eza kisalite te mpo lokwa yo ndimeli bakoko na yo aloba nomona lokwa neti ke ngafuna mitika ngafuna lataka kaka boye salite mpo non eza bongo te. Bakoko na biso bayebaka eloko oyo babengi maquillage babande kosala yango mindele nde bazwi yango epai na biso bazwi yango botala baegyptien nde bomona batia batile na bango batile oyo batiaka bakoko na biso bandotia kutomona bangola batie bapakoli babiloko ya ndenge na ndenge mpona kokrea bango moko maquillage bamonaka bamindele te. Donc bayebaka eloko babengi maquillage. Donc eza teke tozwi yango mpa bamindele tozwi yango mpa bamindele te. Lelo bato ebele bakomosala oyo bakoki kosala te baye kotia bato bakomofinga balobi bakongole balela hydroquinone balela kopakola. C'est vrai bakongole balela hydroquinone balela kopakola moto nyonso na mokili apakolaka moto nyonso soko olingi opakola te okomona poso na ye kobeba keke so ozala mwindo keke so ozala pembe so totali mondele moko oke na kati ya chambre ne mpe na kati ya douche ne na toilette ne okokuta baproduit ndenge na ndenge ebele bapakolaka mpo yo olula ye na libanda. Donc bapakolaka biso nde tozo koyeba kosalelaka yango te. Yango tozali komonaka ke ozosalela yango na ndenge ya mabe nde esika ekomemo na ndenge memo mpe ebebisi yo poso. Mais soki oyebi kosalela yango na ndenge ya malamu mpe oyeba eloko nini oyo ekoki kokota na kati ya nzoto no ebebisa yo te nde wana ekozala malamu mingi. Ale eloko mosusu bakongole bakongolaise tozali kobeba maboko ya bamama kongolaise mingi soki otali omona mwindu kwa nini bato mosusu bakomi kofinga ngo tala ye kuna maboko mwindu elongi fanta maboko soki mpe mwindu koka. Donc mosala oyo biso toza nango awa lelo ekipa susu te na moto obotami pembe na moto nyonso to obotama pembe omona fo tia quelque chose ntango okosimba na bamai oyo toza nango ya mboko ya bakalikaire nde esika mpe bamama oyo basalaka tro kosala kolamba kosokola bilamba kobongisa nde esika mpe omona bamaboko ya bamama mingi ekoma kobeba mais eza te mpona yofinga. Mama nyonso ya koyebaka emesa pesi conseil ntango yo oyebi kosalaka maboko no ntango nyonso avolala na butu pakola yango mafuta bamaboko bateka yango ntango nyonso kolinga te maboko elala seki so maboko elali seki yango na maboko moke ezali kobebaka ti bamaboko omona maboko ya moto ekomi mwindo etiki ekabuli yo lokola bacouleur nyonso wana ezali conseil mpona kolakisa ke ntango ozopesa moto conseil pesa conseil na ndenge bien mpona kolakisa ke moto nyonso aza na droit apakola quelque chose mpona kogarde teinture ne ya kitoko olie kotinda moto ke abeba mondele mpe apakolaka moto moyindo mpe apakolaka mpona kogarde bamai oyo ya biso bakalikaire oyo tozali kosalela awa ezali kobebisa biso poso ntango tiemo eloko moko ya bien te poso ne kobeba. Ntango omoni baproduit lokola bacarolite eza mpe na hydroquinone ebele na kati donc eza malamu te mpona biso kopakolaka yango parce que ezokobebisa poso ata lelo ebongisi yo mais lobi ekobebisa poso eza na hydroquinone ebele wana tokoki kosalelaka yango te mpona kobongisa poso eza na biloko ebele eza nango na hydroquinone ebele te mais kosala yo poso na yo kitoko. Nyonso wana eza conseil na sens ke lio tonga tolobela oyo etali ba cosmétique
pona ndenge nini tozali bato bazali kofingela bato ondiri ozali kofinga moto mosusu afingaka amitalaka te babita ozolakisa mosapi tala nano mosapi no wa monene esali nini ezozongela nde yo moko. Donc yango wana bandeko totika kofinga tokumisa nde oyo ya biso yamboke tofingaka totika kofingaka totika komonaka lokola ndeti ke o bakomela biso o bayela biso yango wana biso tokoki kokumisa oyo ya biso nde tokritike ezali tozali kodimbisa babiloko na biso na se moye esala ezali te moye topesa yango lokumu ezali te. Botsala mito na bino bato nyonso bozali kolanda ke bakoko na biso bayebaka eloko babengi maquillage, bakoko na biso bayebaka eloko babengi bilamba mindele bakutaka biso nango ale bakasaka biso ndenge kodevelope bakasaka biso makambo wana nyonso mpona nini to banda kolandela ya bango ale lelo ba oyo molimo ezosala ezolakisa ke bakasaka biso toyebi ezalaka ale yo lokola molimo nini ezosala na Israel ameme toza congolais alokomi mpe kofinga yango lisusu oleki banda koyeba pourquoi tosukila na niveau oyo. Donc yango wana ezala malamu mingi ya koyeba esika yo outa oleki yo banda koyekolaka na esika o wapi yo outa te. Donc yango mate ya koyeba kembisa memaki ezali bele na kanisa bomona ba image o wapi mbuta na nga vuvu crash na mbuta na nga John Makino pa ko meka relaxa mo ba image to mona ka meme pesa biso ba idée wapi esika to outa poto tika kofingaka oyo biloko ezali ya biso. Bandeko tonto olobela ba Egyptien to olobela oya lelo te to olobela oya kala oyo wapi bamindele bakopia. Donc to olobela ya kala parce que lelo basi basangana et koma ba mélange ba nini donc ebeba mais o to olobela o wapi esika biso to uta donc ya kala wana yo to olobela. Donc yon to lobi eloko nini oyo ebomaka o kato kotisaka kati na biso to mona ke na tango na kala bato bazali pena munene ezalaki pena foza pena ke boza peut-être famille na bino ebobota mibongo o ila na bana msumo na bota mine munene okola pena munene na ezate ke o munene nga kutsa mpona poto non abota mine ta msumo na 4 kilo ndenge kato lebi lelo ba memila biso ba kilo mais kala ezalaki na ngoka ke bozo mona ngaki o abota mine munene ala koline pena santé na ye mais majorité ezalaki pena bataille pamba te bandole biloko moko ezalaki ba bio. Donc biloko na biso nyonso bande kolia ezalaki pena naturel omona mutalie ndunda sisa liene manga sisa liene fruit o nyonso alingi. Donc yango nazomona ke na tango pe ya tango wana bataille ya bato pe ezalaki bien po toyebaki eloko nini tozokotana eloko nini oyo tozomela na kati ya nzoto na biso. Mais lelo so tosangisi bote na basante nyonso eza na kati ya babote ne toolobela bato baminene oyo wapi tolanda ya biso te tolandi biloko ya bato ya bapaya oyo biso tozosepela yango wana tokomi komona ke tokomi bafat omona tala mwa mwasi ta libumu munene ozorespecte susu ya yo te alokomi orespecte ya bato misusu. Basuki na biso ya mito mingi batata mingi bakoma lelo omona ta mosusu mwa tata azoba na mwasi na ye nga nalingaka okangisa suki ya étoile kala nde tobanda okangisa mona basuki na biso kitoko baétoile na moma wana ebande kosimba biso omona pena okangisi suki no ya balabala okangisi suki no étoile ya sanza bamidela ndenge na nde tobande kosalela yango mpona ta na biso wana ezalaki bongo bakamba bameshe ezalaki nango te mais malgré babiloko yango nyonso ewuta nango eza nango babiloko teki bamindele te moto baprendre biso yango. Donc ebanda nango deja banda kala nde donc toloba likambo etali surtout bameshe mindele bayela biso eloko te nde totali koloba baégyptien bakoko na biso ya kala bayebaka yango babanda kokata banini bamokila ya cheval mona bazosala yango bameshe bazobakisaka yango na basuki na bango ekomi ekiti milai ntina se mosusu ezalaki nango ya banaturel ezalaki mais oyo mpe ya kobakisa mpe ezalaki. Donc mpona kolakisa ke mondele alakisi biso eloko te bazosala yango voir meme baperike omona ana suki na ebele na motu mais mona alati susu perike mona échange esali lokola échange elongi. Donc balakisa biso eloko moko te likambo nyonso tobengi ya propriété eza eloko moko bato mwindo babanda yango banda kala biso bato banda yango na kasa so boyeba meme atati basérie na biso toyebaka kuto bameme parfum bakoko na biso basala parfum. Donc na kasa boyeba savon banobenga savon ndika mingi ezalaka yoka ke so minanga savon ndika so osokoli yango ntsunga nde wana nzoto motu utatie parfum utatikala ata nsima. Donc mpona kolakisa eloko kwa ya ntsunga bakoko na biso bayebaka mondele ayebaka savon te
donc savon ewuta mondela donkande biso bato mwindo po yipa ya bandeko ya kosala savon lokola bastopa biso koprogresse ale bango to bazwaka soki azwi abandi kosala bendeli yango bafilme babendeli yango banini na ndenge ebele abandi kosala yango lokola ndesiki bango babandaki yango donc kaka ndenge lelo mosusu ezalaka mosusu na Angleterre bazwi basali kaka balobi kaka biti mais ntango bafrançais bakozwa ekomi France Télécom nini boye donc basalisali yango omona bato kutu babandaki batikali nsima donc ezali ndenge na bango baye bastope biso bastope bakoko na biso kosala ale bango bazwi kaka oyo ya biso bamemi yango mpa na bango bango badi kosalela yango na ndenge moko ale biso sikoyo bato tolukaka koyeba te po tolukaka kofungwama te tozomona lokaki baminele baza vraimen bango baleki biso tala basala boye bayebi te ke nzoka nde bazwela yango nde epai na biso balalisi biso po biso po bandozwa makambo na biso bango banda kotombola yango mais bango to bayokaka oyo mayele to bayokaka biso tokomisa bango ekamusaka bango bayebi ke biso baafricain baza likolo na ndenge osakana te ezaka bamitu na biso nde elala likambo oso babengi ya circoncision ewuta kowuta donc bakoko na biso ntango toloba likambo ya propre bakoko na biso bayebi ke mwana fo bakata eloko wana po azala propre donc yango bande kosala bacirconcision wana mais toye koyoka na kati ya bible bakomili biso malgré tokolaka na bible te mais ezalaka baexemple nde topesaka mpo boyeba bakomi ke oyo yave atindaki abraham asalisa bana nyonso bacirconcision mais ntango ya totinda ngo soki na ne combien mais bakoko na biso deja bayebaki deja likambo ya circoncision donc babande deja kokata na bango bana mibali nyonso fo bazala propre bayebaka yango parce que bible eye koye kokuta biso deja bana nyonso mibali baza deja propre bible eye koya bamema ngo na valise ne tolobaka donc bakutaka bato nyonso bazalaka propre sikoyo na kati ya bible bayeli biso ke fo kokata bana mibali bakutiki bana mibali kuna bakata bango deja sikoyo banani balakisi bato mayele donc ondire kaka ke banoir balakisi susu ya vie wana ya bible mayele moko boye apres ya kopie yango epa na biso donc yango wana bandeko lelo ezalaki mateya moko mpona kotalisa toyeba wapi bisika towuta totika kofinga wapi oyo ya biso totika kokumisa ya bato misusu lelo afrika alingi so te masolo mpo mampamba te moto nyonso akomi koluka yeba towuta wapi mboka na biso tokende bowapi alelo kaka ndeko yo otikali mpona kolalisaka bato ntango moto mwana azokompane oyo te tika ye na bino protection na jésus eza te ezali te eza nango te zongelaka nde bokoko na yo omona bando fino su te na bokoko bakofino te isaji kutoyeba kuta nde babondelaki na bokoko me ndima bango kaka na kati ya motema na yo ozwi deja protection totale bato bayaka kolekela bato na mayele olai na bato baya kofino ndeko omona yango te bakoya su kofina yo te mpe bamingi oyo lelo nazali koloba bato ya bokoko bolandaka bamasolo mingi bazwi baku oyo balandaka bamateya yela koyela bakembisa mingi bozwi baku na banzela ndenge na ndenge bandeko bolemba kobondela te bolemba kobondela te yango nene eza protection na biso mosusu ozomona ke besi lelo baomeko te nga nanga bien natika nanga kosambela nga biloko wana nyonso nakipa yango te keke so bokoko keke na boyi babiloko wana nyonso nalingi so mama nafanda bope nanga bien oza no bien lelo moyebi lobi te oyebi lobi na ote ndeko donc oloba te natiki nanga nalembi nanga nasali boyi non bondelaka ndeko yeba ya yo soki lelo oyo ozomona ebimi bo parce que milimo bakoko na biso ezotoka oyo nyonso akoko ekomi obima na poisa ekomi kolakisa mpe esika mabe ezali mpo bato bososola boyebake toza na position nini tozali wapi mpo bokoma makasi bosambela makasi oyo mosusu eza so ya kobatanga ebima lisu parce que tokomi na moma yango donc bolemba kobondela te bokamba na mabondeli tolemba kobelelaka wapi nzamba mpungo tolobaka ngo ya solo mpona bakoko tolobaka nzamba mpungo tolendo mpe mpona baluba mpe balobaka bamungu baba na bekolo nyonso minoko nyonso ezali lolenge nini okoki kobelela nzambe na yo ezali kaka yo eza te bolobaka yo bakongo kaka nde yango nzambe yango kaka ya bakongo te nzambe azali mpona bekolo nyonso nzambe azali mpona bato nyonso yo kobelela na ndenge no yo ozomonela oyo bakoko no babelelaki lolenge bakoko no basambelaki po ntango tolobaki yamboki mindele baya bakoko na biso bazalaka mpe babondelaka bayebaka monene na nzambe na makambo ebele bakumisaka nzambe yango wana nde yo kobelela nzambe oyo ya bakoko na nga keke swa mboka nini yo ozali keke swa langi nini yo oyebi keke swa ekolo nini yo ozali belela nzambe ya bakoko na yo bango nde bakosalela yo koloba teke na tiki kotika te ndeko tika lelo bozoseka ozovivre oza na kimia olobiki natiki nanga mbe naza nanga bien oza bien te parce que oyebi lobi te kosalerere te ndeko kangamela nzambe kotika te ye nde mutu aza protection na biso ye nde mutu abatelaka biso ye nde mutu apesaka makasi
donc tant que vous avez nyonso ke so boli boye ba mozindo to na bino le 28 décembre wapi kuna na Belgique na Matonge esika be batu boye ebele boya koyoka o mususu ebatama tokomi na moment moko ezaki ya kokufa to bemeza ngona poisa po bato ebele bazwa boyebi bato ebele boyeba botika kofinga oya biso botika kokumisa oya bapai oya bato mususu toyebi te makambo lokuta tokumisa ya biso moko tokomona ete esika nini biso pe tokoma tokotombola ya biso ekozala malamu mingi mpona mboka na biso pe ekeli liboso ya koyeba kembisa mimai mateya oyo vraiment mpona kotalisa bino bandeko boya na bino napesi molonga nanga si mafuta mambweni pe nakomisi bambuta nanga owapi bayaki pene ya solo mpona ete image yako elemonana mateya oyo kwa koyoka na lisusu mpona ete bana kongo bakoya koteyama esengoka na baoyo bazwaka mateya ekoti pe na babombe wana kati mitema basaleli yango nde ezala malamu me mawaka na baoyo bayokaka awa ebimi awa baosalela yango te pe mawa mosusu na baoyo bayokaka avandi mpo azwa tana ya yoka mpo ntanga wasisa banda kofinga wana eza bolingo te liambo kofinga vanda kalme kanisa makambo nyonso yoki wapesika eza mabe banda koverifie ya koyola bomba ya nimero te atiaka nimero wana olie kofinga ye bino na bino esi bayebisa bino makambo nyonso yaka masumu kofinga ya lisumu ndeko tikolukaka makambo nyonso koyi koluka te bamalédiction koyi koluka te yo ozofinga moto ta mosu yebi bosolo yango wana yo ozofinga kaka benga nimero eza wana comme ça tokoka kosolola otuna oyo omoni kozokoka oyeba te comme ça bakopesa yo beyano na mituna na yo yango wana topesaki bino site na biso oyo wapi tofungoli ya koyeba bakemisa.com pour le moment ezosala nano te na kati ya bomekaka kaka kobetaka si wapi mokolo bomonaka efungwami nde bobanda kokotaka na bino mpona kozwaka bamateya mpe na bamakambo ebelebele na kati ebanda kozala bambuta na biso bajohn makilo bana mabongisi ebele na kati ya kitoko na site wana nde bobanda omonaka babiloko ya kitoko oyo ebanda koteyaka biso lisusu oyo ebanda kolendisaka bomoi na biso ya so bandeko bozala ebele tokutana na bino wapi na Belgique tokoka koyeba oyo wapi toyebi te wapi oyo tobimisaka te na banzela na bavideo yango wana tokobimisaka na moko tokutana oyo vraiment ke esengeli ke tokutana na bino matondo mingi napesi yana na ngai merono mama na Judith compressor bayenge balosako na bino wapi esika bozali pe napesi mbuta na ngai noko manueri balosako bayenge nendo mbasi nenti lulu bayenge balosako na wapi oyo nyonso bosalaka mpona koyokaka ya koyeba bakemisa na oyo wapi yabimisaka pe mbuta na ngai kivunga balosako bayenge na confiance oyo bopesaka ya koyeba bakembisa bakulu bakumbama bakeli liboso pe bakontinue kopesaka biso molimo na bango kosalaka ntango kati na biso ntango na ntango mpona ete bana kongo bakoka koyeba bango ya solo wana ezalaki ngawa bino natiki bino tokutani na bino na mateya oyo ekoya mbuta na nga vuvu crash losako na koya na bino pe mbuta na nga dedone makindu balosako na bino bozala malamu bakulu bapambola biso ingeta